L'enjeu, ce n'est pas d'avoir la foi, parce que dans la spiritualité, on n'aime pas les gens qui ont la foi. Vous voyez, c'est même des esprits faibles. Il s'agit de connaître comment le Créateur agit dans sa création. Et c'est ça, c'est là où se fixe, je dirais, la différence, ce qu'on appelle la ligne de démarcation entre la spiritualité et la religion. Il n'y a pas de manipulation dans la spiritualité parce qu'on vous enseigne la loi. Dans la religion, oui, parce qu'on ne vous enseigne pas la loi. Problème. L'Asie, la Chine et l'Inde n'ont pas eu besoin du christianisme et de l'islam pour être là où ils sont. D'où vient-il que les Africains soient accrochés au christianisme et à l'islam pour s'en sortir? Que dans cette image, Jésus il est marié avec Marie de Madeleine, il a une descendance, donc c'est un homme tout à fait comme nous, pas le fils de Dieu comme on l'entend. Quand les Européens vivaient encore dans des huttes, étaient extrêmement primitifs, ne connaissaient ni l'astronomie, ni la philosophie, absolument rien. Et alors qu'en Afrique, c'était déjà extrêmement développé. Après avoir réfléchi plusieurs années, et j'ai compris finalement que tout ce que nous sommes en train de faire, c'est de la distraction. Il faut sortir véritablement de cette adolescence retardée pour mettre en place des mécanismes, encore toucher des questions de fond et trouver des solutions de fond. Et ça... Nous sommes sans doute en train de vivre la fin de l'hégémonie occidentale sur le monde. Si on continue à faire comme avant, alors nous perdrons définitivement le contrôle. Et alors ce sera l'effacement. Je peux vous le dire avec certitude. Nous savons que les civilisations disparaissent, les pays aussi. L'Europe disparaîtra. Matondo mingi bande kubalandi ya Afro Lumière tokomi awa epai ya Ntinu Tuzolana Ntinu Congo po na kusolola masolo maye matali lobiku ya baindo nde na tina ena to lingi to solola na bango pona bino Ntinu tokomi epa na bino ba lobi ete tokende kosola na mwa ngambo ya lupango kuna mbote pana bino mbote yenge matondo ya solo kuna na se nzete shikande maboba misa na bakuna iyo matondo wana tukiti na ngambo ya se nzete bandeko balandi émission Afro Lumière totondi bino botondi pambate na ngonga oyo bosili bobongisi bivandilo na bino na tina ya kolanda émission na bino Afro Lumière nde na tina ena lelo tokozala bongo biso mokote to na kotambola oyo biso totambolaka tozwaki bongo mbela euti epai ya moto oyo peut-être boyoka bomona boyoka sango na kati ya ba chaîne YouTube sango na bana bilaka bazali na poto kasi mingi awa na mokili mwa biso ya Congo ebele si bolanda wi na RTNC pambate to yokaki sango na RTNC ba mama na biso ya RTNC basalaka na contact na biso ba bengaki biso balobi mais mutu moko abimi awa azali kolobela makambo ya nsila Congo. C'est comme si c'est vraiment il est vraiment responsable et que makambo ya real et pa ya tata Ntinu Congo tata Tuzolana oyo azwi mbela ya mfumu Kimbangu kaka na yatina ya itumba oyo tozali na yango nde na mwa ngonga to kana kete to komela bango to solola na bango pamba te nous on ne nous prend pas au sérieux tolobi na moi lokola tokoloba lisusu mingi te nde tokolobisa batu oyo lobi bazalaki na kati ya christianisme lobi bazalaki na kati ya monde ya bafere na bango peut-être na bango peut-être bazalaki na makambo oyo te mais lelo te suki wapi mbote Ntinu Congo kimia ya bakoko ezala na bino mbote mboka bino mbote na bino nyonso Ntinu tokomi epa na bino topesa bino maloba bino banani tomona kabino na Kinshasa awa te de ngana nazali Ntinu Congo liboso na kati ya na Kikumu mais oyo ememaki ngana banzelo nyonso ezali makambo ya tata Kimbangu
oye atiaki ngai mutu ya yambo mwana oyo ya yambo oyo azali tata na biso oyo azokokamba bana bilaka ya Mfuluzi Kimbangu en sigle BBMK ya Mfuluzi Kimbangu na mboka ya bapaya na libanda ya diaspora. Ya solo ngonga na biso ekoki pona ndenge anonsaki na mbanza nsanda na ma prophétie na ye ya le 10 septembre 21 ekoki semaki mpe ezokosalama na biso bana ya diaspora na biso bana bilaka oyo alobaki ke tokokende na kozonga makambo nyonso tu oyo papa Kimbangu alakelaka biso ezalaki mpe pasi mpona kondima yango me ezali mokumba tokotika mboka na biso kuna te ngai nazowaki yango na memi yango mpe nazokosalela yango ti lelo oyo nazali lokola tonga na singa ngai nazwaki grâce wana pa ye moko papa Kimbangu ke voilà libération ya Congo na Afrika topesi yango na maboko na ye na banzi bokomona na mikanda bakonzi nyonso oyo ya biso ya Congo ya Afrika na ya bamindele bazwa mikanda wana ba libération ebandaki na poto tolisika toutaki eloko moko etikalaki kuna te po maye mwanso oyo alakelaki biso sili kobongisa yango ye moko pe papa Kimbangu aye kobimelanga so na révélation ya betango na yo ekoki mpona kokanga biloko na yo nyonso ozonga na kati ya mboka Congo o continuer misala sur place na kati ya mboka Congo yango ngai lelo oyo soki nga na ye tonga azali deja awa singa ezokolanda bango nyonso ya bana bilaka batikalaki na mokili ya poto bazokomibongisa mpe po mikolo koya bakoya oyo pe ya ndenge balobaki ndeko na biso bakendaki na déportation bakendaki na bowumbu ezaka pasi mingi mpona koloba yango me po bato bayeba po bakendaki na bowumbu baumeli mingi na bowumbu sikoyo ngai nakenda kokangola bango na mboka oyo esika nyonso bakangamaki na bowumbu mpe mikanda ekomaki partout dans le monde entier ke ntango yango ekoki 1921 tosikali su na bowumbu te nde yango wana tolobaki ete ngonga ngo ekoki mpona kozonga na mabele ya bakoko na biso tokangola mpe mabele ya koko na biso tosala mosala tozonga na kati ya bonzambe na biso na bonkoko na biso tokamata papa Kimbangu oyo ya Mvuluzi oyo ya Molimo Santo totia ye na kitongisa ye na kiti na ye bokonzi matondo ingeta matondo mingi ntinu nde wana mutuna ya yambo penza eyeli biso na molimo bino bozwi etinda ya mfumu Kimbangu po na kufungola moto moindo oyo azali kokoba kino lelo na kati ya bumbu ya mundele kasi biso toyebi ete pona kosala mosala ya lolenge wana pona kozwa pe etinda ya lolenge wana ezalaka mingi na makila le pouvoir se transmet dans le sang surtout pas na biso bato moyi sikoyo kaka lolenge wana ozwi etinda ya Mvuluzi Kimbangu toyebi te esika nini bino bouti ndenge nini bobotami libota nini bozali na yango bakoko na yo tango mosusu bazalaki ba simple charpentier lokola mobikisi ya bayuda alors sikoyo okoki kotalisa biso passé to pe libota oyo yo botami pamba te mpona mfumu Kimbangu toyebi ete ezali réincarnation ya Kembo dia Nzenza oyo batumbaka na mokongo epa ya Kimpavita spirituellement ça s'explique siko bino bouti na libota nini pe bozweli bokoteli na makambo oyo na nzela nini matondo mwa mongongo tozali na besoin matondo pona mutuna ya solo moni esika nyonso tu soki ozali il faut komilimbola bato pe bayeba yo soki yo ozali nani ndenge odobi ke bino bouti wapi boyi kosala nini awa banda ebandeli omoni kibokonzi oyo bazwaka ngo bizuela te na Kikongo biso tozali balobaka nkiti muna maza tumbwa ezali lokola ndeke moko azaka na kati ya mai azaka pe libanda
mais soki akoti na kati ya mai kosala ne bambula ebele na kati ya mai mpo azali lokola mbisi azali mpe lokola ndenge. Makambo oyo ezali makambo ya sentima te. Mpona kozongisa yo mpona kokende lombango, ngai ndenge nazali awa kombo na nga tuzola na Saki Banza Njangalele. Kombo tuzola na ezali nom de famille oyo papa Diangenda apesa ngai. Papa Diangenda kuntima apesa ngai. Na yebaka te. Saki Banza ezali kombo ya tata nanga. Azali nga nazali mwana Mbenza. Na mboka sika nga nazali na territoire ya Mbanza Ngungu, contre ya Kolo. Nga nazali chef de groupement oyo na remplacer ki Yaya nanga. Pour le moment neveu nanga Diava va butazo ko sala intérim mais ngai nde chef de groupement. Po nazaki na mokili ya poto na Belgique siko na yaki po na kosil salika voile. Na bo ko uta biso nyonso tu ba yindo nyonso tu ko uta ki na Congo ya Toti. Esika to uta ka biso nyonso. Na kosala ba parcours ti to komaki ba 1400 ba roi bazalaki bantino bazalaki oyo ntino oyo akotisaki biso na boumbu oyo babengi grand roi soki otuni na kati ya Congo mobimba nzinga nku bakolo bato yebi ye totanga ye na histoire wana oya biso malgré ça mususu ezalaki malamu mususu pe ezalaki mabe nde yango wana ngai nazali descendant ya Nzinganku na lolenge nini Nzinganku ngai nazali na clan ya ba famille nanga po biso ba Kongo tozaka toujours matriaka clan nanga ona babutami nantumba mvemba kakotwa munzunuko soki okotinga na zolo na kobimisa mone soki eloko ekoti na zolo ti kobimisa ngai nde ya alors biso tobotaka liboso le roi Nzinga na famille na biso na kotaki mama roi Nzinga abali mwasi na ye na kati ya famille na ye sikabota meli na boki mama na ye niese na ye biso batata na ye tolobi ke kuto ko bala niese na ye to normalement na kutimi fo bala tata mwasi na yo bakamati tata mwasi na ye ndona ntumba mvemba bapesi deuxième femme na ye wana zaki koko na biso ya mwasi deuxième femme na ye na kati ya libota o ya mibale ya mwasi o ya mibale ya tata libota na ya mwasi abalaki biso nde tobutili susu kunda tobimeli kuna mwana liboso ya Nzinganku akufelaka kuna ya mibale ya misatu ya mine donc 3 o batikalaka nde bango nde batongaki Congo ya kati Congo central tinu Congo nde ye o bayebani mingi ye mutatonga Congo central ba oyo mibale wana basalaki pe 3 lignes les 3 lignes wana biso to botami na kati ya bana nyonso wana oyo bautaki na bawiti na Congo ya Toti la Banza Congo toye na Congo central mbala liboso muto ya yebani mingi comme ça obayike ne Congo donc ye wana de koko na biso totamboli tobandi ko explorer ti to komi na kolo wana totiki descendant na biso o babengi papa nkaka vulumuna bango balekaki wana nde bakufaki nde ye azwaki relève ti bamindelele bayaki baiko explorer sikoyo da tango ya Stanley lera yaki poto tiki periode ya étape ya Diengoka okuna na Angola Stanley lera yaki po ye mutu azwaki azaki bandaki contrôler Congo ayeko kutande Congo nde ye wana ngai nazali descendant oyo ya roi Nzinganku matondo mingi bande ko balandi na kanisi bozwi mwa bososoli na eteni oyo kasi ntinu Congo tatatu zolana koko na bino Nzinganku akufa kala donc soki bozalaki bakonzi ezalaki na tango ya kala tango bozalaki korenye mindele pe bayi babotoli bino nyonso lelo tomoni yo oyei tomoni pe batu ebele komi siko mfumbo ya kimbangu pe ya bokoko ikomi pe leja fond ya commerce ndenge kaka ba pasteur basalaka misala lokola ezali te ale aluki asali mwa ligablo na ye boutique abandi kobenga bato abandi koteka kombo ya Yesu lokola marchandise azwi mbongo sikoyo koko na bino Nzinganku akufa c'est vrai to yoki peza bolimboli yango na
bokebi nyonso na bwanya nyonso pe tondimi ete bouti na libota wana me atikela bino eloko te nyonso azalaki nango mindele babotola sikoyo yo na minute oyo ndenge oyebi bino ndenge boye est-ce que bozo lukambongo te est-ce que bouti na chômage te boye bo créer pe derrière nkombo ya mfumukimangu mwa ligablo na bino lobi bino wana tata toujours na komi politicien alors azui déjà bato aluki azui mbongo oyo alukaki pamba te epai ya na nkombo ya mfumukimangu tokoki mpe komona makambo wana alors olobi nini ya solo est-ce que ozali na etinda wana olingi osala ya yo ligablo na nkombo ya mfumukimbangu mosala ezali te eza boni meka kolimbolela bandeko balandi makambo ndenge ezali nsima tokota na mituna ya bozindo mpenza bato basalaka ligablo na nkombo ya kimbangu bango wana basalaka eglize ndako ya nzambe nga naza na ndako ya nzambe te esika nauti na Belgique na bandi eza pona po otumboli opesi ngai otuki ngai nzete po na sanza eza ya solo ezali journaliste mais sans quoi na nyana lo bango te na Congo mobimba awa bo sala enquête botala artiste nini oyo bien mukonzi nini oyo bakota akota na kati ya dictionnaire ya bapaya na bandi komona yote soko tali na dictionnaire arto belge komona kombwa toujours la nanga na bima na Belgique comme artiste oyo ba pesi plus na kati ya mboka na Belgique pe na Europe ba inselanga na dictionnaire wana de oyo bima depuis 1830 Belgique ezwa indépendance na 1830 ngai ba nazali repris na dictionnaire wana boluka po biloko ezana na carton mbele na laksi bino yango okomona komba mutu mwindo amibale te aparenga bon kuna na Belgique nasalaki politique nazaki pe artiste na tamboli mokili mobimba tableau na ngai ya œuvre d'art suko sali yango eza na moya ya $10,000 te na tableau moko bongo na koluka nini na Belgique bayebinga oyo nasalaki na Congo awa naza mutu oyo aza na mabele kuba ntini kwa aza na mabele ezali richesse oyo nzamba pesi biso mais nako kuna na poto esika abondance ezali selon biso bayindo natiki yango na ya koluka nini mboka awa nzela kutu ezate nzala ezali awa na fingi te mais papa Kimbangu soki nalobaki ke na yaki pona sala ligablo mbele na banda ko sala deja ndako nzambe ngazoko yebie lo moko te soki nalingaki na sala politique mbele lelo yo Kabila alingaka yate période bemba nani Kabila papa azalaki ko sala politique na ye mbele nga na koma président na république awa soki nalingaki ko boma bato eloko nini ba pesa ngai te tuzola na qu'est-ce qui te manque on te donne l'argent mais na boya ki yango pona koma président biso tozali bana bilaka ya mvuluzi Kimbangu bana bilaka ngai nazoko porter croix kurusu oyo tata Kimbangu lera bimela kinga nafanda kinga yimoko te nakenda kina kamba tukutana kina papa Kimbangu kiangani papa Kimbangu wa kiangani alobi nanga sala musala na yo na nyina mona misala na yo voilà seulement une parenthèse mais siko naza na près na la kisa misala oyo biso bana bilaka to sali po misala wana ezali lokola ndenge na lobaki singana tonga soki toye awa pona ko sala pe misala kosunga Congo ezaka kate ozala président de la république ezaka kate ozala soki nani naza déjà ntinu roi nakoluka susuni matano bandeko balandi tozali kokoba na kati ya masolo na biso lelo penza tozwi mutu yango penza tolukaka et donc sengeli ayanola biso na mituna nyonso tata tuzolana ntinu tuzolana tomoni lokola bozali na prétention makasi bovandi na poto toyoki pe tokamwe koyoka ete vraiment mutu munene na niveau na bino boye kokota peza pe na makambo oyo
donc etalisi ete ya solo bozwi molimo mpe bozwi mbela kasi tozali na motuna ntinu tozolana moto mwindo azali na pasi partout ezala awa na Afrique ezala na Amérique kote bakende na boumu pasi na pasi situation ezali kobonga te ebele ya bato bayeba mpe na nkombo ya mfumu Kimbangu balobi moto babiso oyo toye topelisi moto kaka na kati ya etumba yango tozopelisa bamosusu bazoboma yango alors bato ebele bazomituna balobi ke non moto mwindo azali déjà maudit akobongaka lisusu te mpo tokomaka na baniveau moko ozomona ke oui il faut tout avancer mais kaka biso bato tozali baanimateur tozozongisa makambo sini bato bakomi na doute sikoyo bino bokutani na mfumu Kimbangu plan nini apesi bino eski d'abord vous assure que moto mwindo akobika soki mpe moto mwindo akobika ekozala ndenge eske bozali na plan bokosala ndenge nini mpo bino awa koba congolais bovanda boye awa bozongi mboka awa mais moto mwindo aza partout na Amérique azali awa na Congo partout donc bokosala ndenge nini plan nini mfumu Kimbangu atalisi bino mpo te bolonga na kati ya etumba oyo mpo ebele bazali boso ya bino en tout cas etamboli malamu te Matondo plan ezali projet ya société ezali nyonso tosalaka na komelaka bakonzi nyonso to ya mokili ya biso etando ya Afilika na komelaka bango surtout ba président na biso oyo ya mboka oyo na tata Kimbangu Kiangani chef spirituel l'église kimbangiste kuna oyo azoko représenter Kimbangu kuna na Nkamba ayebi pe ayo azoyoka makambo nga nazokoloba Congo ezali mboka bilaka tokiki konzango na mololenge oyo tozokokendele na Congo te ekomi soki batie yo ekomi nango lokola propriété privée na yo non ezali propriété privée ya motu te soki batie yo mokonzi ezali mboka bilaka ezali mboka ya bakongole nyonso nzambe apesa biso yango ndenge pays africain ezali mais mpona kozongisa na mutuna na yo soki tolandi nzela ya Kimbangu oyo ndenge alakelaki biso 3 ans c'est trop Congo ekozonga na nzela 3 ans c'est trop 3 ans c'est trop ngai nafandi na Congo nafandi nazomona ndenge Congo ezali mais bazokokoka kokonza ngo te mais po balingi koyoka ngo te eloko nde ya liboso na nyeki namona na benga bangunza na banda kobelela papa nkusu banda kala soki azali sikoyo awa koyoka kolanda ngo papa nkusu nga na benda kobelela yo banda kala sikoyo papa tozola nazo koluka yo po yo ozaki liboso bangunza tosanga na bangunza yo po ozali parmi ya ngunza opanzi sanga il faut tokuta na biso bangunza bino bangunza ngunza mais soki bangunza bolali faye ezali pa ya biso bana bilaka o pe bino ezali pa ya bino bangunza po bangunza musala na bino ni bokozwa maye oye bombama bobimisango bato bayoka oye ezokoya surtout oye ezokoya avenir eza na maboko na bino bino pe boishuwe po bokatani mais papa Kimbangu apesaka promesse ya bana bilaka est-ce que boyoki biso bino nde bokoyeba ngai nde naza na posa to fanda na bino bangunza boyokanga soki ngai te problème ezate tozeli ti Congo ye moko nzambe mokolo akoya me akoya te po nzambe ayaka kosala te apesa biso nyonso apesa biso mabele apesi biso miso apesi biso bongo apesi biso makolo maboko akoya susu kosala nini kaka bato nde asalaka na nzela bato alobi ke Congo yango wana tozwi chance na kati ya mboka oyo babengi Congo RDC yango pe azokoboya kombo na biso oyo ya kalande Congo avec ka kombo ya biso nzambe oyo mokili oyo nzambe asala apesa kombo na yete na mokili sauf awa na kati ya Congo ya kati les trois Congo Brazzaville Congo Kinshasa nde yango babengi Congo mais biso moko tozokolanda bamindele donc Congo ezaka nde kombo ya nzambe kombo na ye non propre na ye Congo nde yango apesa ngo na eteni mususu ya mokili te kaka oyo biso ozomona ke tozokola rate mapamboli oyo bolimbolela biso te botalisa biso kombo ya nzambe te na lolenge yango esengeli
nde lelo toye kososola ete Congo nde kombo ya Nzambe siko bamusu balobi a Congo neti nenteni na biso bangala likolo kuna a Congo mongali siko akomi a Congo ndenge nini bomeka kunyatela biso a Congo mongali ezali lokola Nzambe mpungu tulendo na manifestation na misala oyo ezoso mongali azokongala na era azokosala misala na ye ezokomona na miso bantu nde akomi nature suprême Nzambe na nguya nde ye wana a Congo. Donc na misala na ye era azokolakisa misala na ye ezali misala ya kokamwisa bantu tala nano ndeke tozali awa nzete oyo soko bile nzete oyo ngamu na sala yango me bakoloba yo sala nzete nzete mutu akonaka nzete po azwi semence quelque part aye kotia ekomi nzete boti mboma mosusu mais source ya mutu azali oyo akela biloko nyonso ye wana babenga kanga a Congo sokotali ba œuvre na ye vraiment a Congo mongali ye wana Nzambe mpungu tulendo biso na Kikongo tolobaka c'est-à-dire le Dieu tout puissant en français. Voilà. Donc soki biloko wana bamindele bayaki balongola ki biso yango biso bana bilaka na bino bangunza nde musala efale bosala sikoyo bozongisa biloko wana po sikoyo libération esalamaki 400 ans ya boumbu euti koleka toza déjà na keke mususu tozokokende tozokolala kaka pongi matondo mingi tata tozolana tozopusana ngonga ezalaka kaka moke na télévision bandeko vraiment tozwa taba ya espace ebele ya koluba makambo oyo tinu tuzolana bozongi na mboka po bino moko bato buti kotalisa bino biso euti na monoko na bino bozalaki na poto bovandaka na poto bovandi na poto misala na bino bosalaka na poto alors bozongi na mboka c'est que mission na bino ezali kaka pona Congo donc ezali pona baindo yonso te bomeka ko circonscrire biso cadre ya mission na bino donc batindi bino pona kobikisa Congo bana Congo na baindo te ezali ndenge ni bomeka ko talisa biso neteni wana Congo so baike Congo ezali base mokili bandaki na mboka oyo mokili oyo biso mokali boso Nzamba salaki ezaki na Congo dia kati elingi lobaka kaka Congo central te Congo dia kati c'est-à-dire Nzamba yebaki kozala Congo dia ntandu na ya yanda c'est-à-dire oyo ezali en amont en aval Congo Brazzaville Congo oyo RDC oyo babengi na Congo Brazzaville biso toza na kati Congo dia kati nde yango wana kala soki biki Congo dia kati yango wana soki batu babimaki na kati ya Angola bakotaki na kati nde yango wana babengaki Congo dia kati na ere nani le Congo lera bimaki na bandeko na ye misato wana lera bakotaki na kati ya Congo dia kati nde yango wana bazoko benga ngo Congo dia kati mais lera siko totongi ekomi siko Congo dia kati c'est-à-dire entre les trois Congo wana biso toza na kati ezali base pumo ya mokili mobimba parce que mutu liboso ya yambo o Nzamba salaki awa na kati ya Congo na montagne ya Nirangongo o balobi Nirangongo meza Nirangongo te papa Kimbango corrige kingai alobaki Nirakongo Nirakongo c'est-à-dire ya Nzambe appartient à Dieu donc mutu ayambo bale ko balandi makambo ezali awa aya yangonga oyo kuna ndeko ko puzo bakisala biso ata mwa minute mukengo ngezo pusana donc mutu ya yambo auta ngambo ya este kuna na montagne ya Nirakongo voilà oyo bazobe benga misiko Nirangongo onya tesika wana malamu pamba tenga na ndeko na ngambumba fala na bolombelo tozo benda na tozo kana tenga na zebisa bolombelo tika makambo eza makambo ya bakongo siko ya zebisa nga te ezali ndengo wana te bonya tani sika wana donc mission ezali pona Congo oyo ya Congo central était mais ezali pona baindo banso bao babotama à partir ya Nirakongo voilà bopusana nesika wana ntini bon moni wana eza peut-être susu osala émission mobimba po ebima mais na livre oyo ya kokiele ezali wana mais moni ke livre apesa ka résumé ngai soko tali na couverture ya kokiele na senga ki bato nyonso oyo baza na bwania to sangana na pesa explication batu na bituna oyo eza na kati ya livre oyo ya solo livre oyo lere bimaki nazwaki liboso bitumba liboso nazwaki na baki mbangiste oyo baza na France mais émission to salaki na bango moko balobi ke honneur à papa tozolana na sukeli kaka wana po tozaki na bango en confrontation basali émission balobi ke honneur à papa tozolana
eza pona avantage te mais ezali sikoyo pona koluka nzela oyo nzela tobungaki. Mais c'est tout à fait normal parce que koko yanga ye mutabungisaki andimaki to devie nzela azu libatisi. Sikoyo ngai muna kati ya nani ya kati ya na babantu na bayindo meme bamindele sala maka. Soki koko na yo amemaki ngambo ubia zaki na nyoko bino botika lifo bofuta yango. C'est tout à fait normal na boyoka makambo. Ezali makambo ya connaissance spirituelle. Okoki kozwa yango te soki ozaki d'abord na famille wana te po a partir ya biloko wana ebungaki nzambe pelera alongolaki na Kongo na kendaki kosala na misère terrifienne bitumba ezaki pe ya kosakana kuna ezate bilembo pe ezali bokomona ngo mikolo okokoka po tozana le kokoba na sengi na bangunza to fanda to solola po to luka même direction oyo mboka ngo Kongo ekokokende po ba politicien bazali bana obiso to boti. Matondo mingi bandi kubalandi tozali kupusa na pembeni ya soka ya emission na biso tata tuzolana auti na Guadeloupe esika kani tolandaki na internet nde sika pe atalisi ete mission na ye ezali mission ya Bakongo te mais ezali mission ya Baindo pamba te Baindo bauta babotama na Nira Congo. Yango wana l'autre sosoli batali fibiso ke le volcan de Niragongo nege mindele bapesa qui a fait que leur dénaturation comme toujours, c'est le volcan le plus actif du monde. Nzoka et sika moto ezali kobimande sika peut-être makambo ebandela tokosa la émission mobimandenge ya talisi yango pona koyeba ndenge nini makambo euta na Niragongo et le substrat le reste ou le témoin ya moto oyo makambo ebanda yango wana etikali na kati ya montagne ya Niragongo nde wana bandeko tukosenga na rejibo talisa biso mwa muke na mwa lombango mobembo oyo tata ntine tuzolana asalaki na Guadeloupe nde wana tokozonga mwa muke pona kutuna bango eloko nini bakendeki koluka kuna nani atindaki bango kuna na mukili ya Guadeloupe tolana tangu ifweni dipanda dia nzole bana bilaka bana mvuluzi kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso mwele Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Zambe ya pesi biso mokongo atalomboka Kongo Oso moindo mayelete Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te Soki modele asali ya kozuwa ya molokola ya ye Zambe ya zongeli bango asitembe jani na bango Zela zela ezangisi bango mapamboli Useka seka na bango ezangisi bango mayele ya lola Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Zambe ya pesi biso mokongo atalomboka Kongo Oso moindo mayelete Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te Soki modele asali ya kozuwa ya molokola ya ye Zambe azongeli bango kasi tembe jali na bango Zela zela ezangisi bango mapamboli toye liboso bana yo toye kosukisa manyonso oyo na mission oyo pesaki biso lelo tokokisi yango Papa Kimbangu yangani anyo yango yamba yango kuna na aéroport ya Nkapa ngana tindi yango eza na nzela
bafongola bafada milimu nyonso ezali awa ezala na kati ya avion papa Kimbangu kyaka yoka lelo makambo oyo olobaki na yokanaki na yo na silisi yango sikoyo papa tozola na asali oyo ye oyo yo olobaki na ngai nasala nasali yango na avion ezali awa deja yamba yango kuna na aéroport nyonso milimu nyonso natondi koloko nyonso oyo esengeli nasala lelo papa nakomisi yango na bana natotondi papa na polisi mabele nzoto na bango nyonso ezonga juu Tata Kimbangu yala kayala. Tata Kimbangu yala kayala. Tata Kimbangu yala kayala munza ya mvimba madondo. Pia ingeta tata. C'est lui qui va filmer. Matondo mingi bandiko butu kolanda wana ntinu tuzolana na kati ya mokili ya Guadeloupe nde wana tukutuna ntinu bokoma tina Guadeloupe pona nini nana tinda kidino kuna bokelei kosala mosala nini maloba umboka bino le balati saki ngai bankumu na biso balati sanga ikoti ya ntinu nazongi na mboka Belgique. Pour bana bilaka tozali presque partout. Il fallait quand même na pesa bango compte rendu ya mobembo nga na salaki na mboka. Na salaki mobembo mibale ya awa na Congo nde ba pesa kingai la tanga ekoti. Na kena kamba papa Kimbangu kyangani alobi nanga ke nanyi na mona misala na yo banda musala na yo. Na kopesa yusu sekoti mususu te ekoti oyo bankumu bapesi yo yango kaka kozala nango na yina mona misala na yo lobi okoko kende na yo wana na resume tozalaki na bankumu ya Angola nkumu ya nani ya bankumu ya Gabon bazalaki wana na ya biso epa ya papa Kimbangu kyangani
Le lendemain, alobi ke yo sikoyo zonga na yo natiki yo. Na zongi quelques jours après na Niamey. Na sommet à Niamey sika tokutana na madame Moon. Na makambo o etali développement le pona nini biso tozoko nyoka mabiso ba africain. Wana totiango entre parenthèses intervention na ngai ezalaki vraiment peu efficace na sala ki o biso to sala. Ti lelo tozoko sala makambo wana. Alors lelo oyo ngai na kati ya mboka Congo na misala oyo tozoko sala ezali pona ko tombola lukumu ya Tata Kimbangu po Congo pe elongwa na bowumbu nzela musala o nga nakendaki kosala na kati ya Guadeloupe ler nga nakenda kopesa conférence na France na pesa batu oyo ba ndeko na biso bana bilaka baza na France na kati ya conférence moko ya ba oyo bazalaki na ba descendant ya ba esclave azaki kuna nga na yebaki te yepe yaki ba moko moninga na biso invité ki na kati ya conférence wana ayoki ngai ndenge na lobaki que voilà boye na le na pesa ki biographie nani arbre généalogique nanga atuninga papa na yoki likamo moko e salingai déclic na motema est-ce que yo zali ntinu Congo ngo toza kozela ezali yo ou bien mususu po bakoko na biso to alobela ki biso to kozonga na mboka na mabela bakoko na biso tozela kantinu Congo mukolo ye mutaya ko kangola biso selo bakoko est-ce que nde yo esika nde natokaki mais nayoki kana lito inanga basuksoninga ndima ngai nayoki mungongo papa Kimbangu bi ngai nazita kite par après na raisonna kite po era kotaka ozaka neti au communauté na se ya ville kolo pour se contrôler les sous-soutés après na yeko mona ke grandeur ya makambo na lobi awa eza makambo minene alobi ke papa lokola na zabo nazozonga na Guadeloupe na yebisa biso ke tangonga na biso ekoki effectivement tozaki na kati agenda wana na 21 po buumbu ezalaki déjà il fallait si là il y a 400 ans alors les rakei ben invité ngai papa ntinu na Guadeloupe oui ben invité ngai toza na posa to mona yo ntinu Congo awa papa Kimbangu pe alobi nanga ke voilà ngai soki na latisa ke koti ya nkumu ya kintinu po kende ko libérer ngai elo kotolati wana penza Tata Kianga ni mutata alatisa kibinu bankumu nde balatisa kinga liboso toke na nkamba tokendaki na nkamba le 20 octobre 2019 ngai balatisa ki nani nanga le 6 octobre 2019 nazwi ekotio kaka na periode wana bankumu balobeki biso tosali na Bangkok tokende pa ya Tata Molimo Mosantu na nkamba aeprouve toke kuna nde esika papa Kimbangu alobike nga nazali susu na ekoti mususu te azwi ekoti nanga alongoli yango asimbi atali na binako pesa susu ekoti mususu te o bankumu balati si yango kaka kolata banda lelo banda musala na yo ngina mona musala donc andimi mais nakendeke mi livre oya kukiela za nango mibale alobike na ngina mona misala mais sikoyo na ngina la kise misala onga na sala o biso bana bilaka to sala malgré tout nyonso tu na sala ka na pesa ka ye rapport mais misala mususu o amoni nanu te o na kina ko sala na Guadeloupe amoni nanu yango te donc na Guadeloupe wana tomona ki wana makuku matatu voilà ba mabanga misatu te mabanga misatu na tia nzete na ye awa pe na lutende avant to bata na ngomba ya ngomba ya mangengenge papa Kimbangu apesenga suma banga bisatu oyo utaki na lutende mususu boko découvrir oyo bakoko na biso batika oyo utaki na poto na zuilaki mutuka munene ya bana bilaka abikokota na mutuka wa bokoye bango si matondo bande ko balandi émission esili télévision ezali ngonga wana bozali komona liboso na bino ezali nde misala oyo ntinu tuzolana kosala na kati ya mangengenge yango wana bozali komona na bitando bike bya bino plan
il y a architecture du moins bolingi pensa bosala kuna nini dans ezosala madésia ici ebandaki likolo ya ngomba wana likolo ya ngomba ezali me bato bakosouffrir yapo na kokoma na ngomba wana il faut konyoka mabongo soki banyo bapesa pete il faut konyoka mate bapesaka diplome pamba na bakonzi ya mboka baomata kuna ndenge nini tozosala piste hélicoptère kuna ekokoma mais ekozala esengo mingi soki omati ngomba wana na makolo ngomba ya mangenge il faut mata ngo na makolo biso nga na mataka ngo na makolo matondo bandeko balandi tokomi na suka ntinu mwa liloba ya suka mpo na émission ya lelo na bandeko bauti kolanda bino bongo tosukisi ya solo tozokosouffrir na mboka Congo ubie bafilika mobimba tozokosouffrir tomoni ke Afrika ezokoningana ezaka likambo ya moke soki tosali yango mpo mboka na biso za bosomi mutu mususu te akoya na bosomi wana ngai te me mutu oyo akozokozwa basomi oyo bosomi oyo soki na nzela papa kimbango te soki to néglige tata wana tokonguluma ya libela tozokozonga suna boubu ya 400 ans voilà biso bana bilaka bapesaki biso mission mpona kokangola Congo toza na ligne wana nalati 3 étoiles na ekoti nanga 3 étoiles ezali les 3 pouvoirs talisi yango kuna ndeko abendela biso yango voilà les 3 étoiles sont là bakoti kolata yango pamba te soki osali aventure na yo olati ya étoile wana okozwa problème na yo les 3 pouvoirs les 3 pouvoirs oyo nzinga nkulu azalaki nango oyo abungisaki matondo tokomi penza na suka bandeko balandi esengeli tokoleka lisusu mbala lisusu po mituna ezali awa ebele tozongi na mituna ebele tokoloba nini bilaka ya mfumu kimbangu tokanisi tosalaki na émission moko na YouTube bolanda yango ya bana bilaka tokosala commentaire te baye balanda kabiso na Negro Spiritual TV bolanda na émission wana ya bana bilaka lelo esengeli tozonga lisusu apona kosolola na ntini puzolana lobi lisusu na poso ndenge butu kolanda biso wana bokolanda biso na rediffusion na mokolo mwa lobi na poso na heure ya 15h pe lisusu mokolo mwa yambo donc lundi na 9h nde wana lokola bosi bozwi momesano ya kolanda biso mituna ezalaki ebele boyoki ndambo ya biyani mais makambo oyo ekosuka awa te kimia ya bakoko ezala na mato moment-là, l'enjeu ce n'est pas d'avoir la foi, parce que dans la spiritualité on n'aime pas les gens qui ont la foi. Vous voyez, c'est même des esprits faibles. Il s'agit de connaître comment le Créateur agit dans sa création. Et c'est ça, c'est là où se fixe, je dirais, la différence, ce qu'on appelle la ligne de démarcation entre la spiritualité et la religion. Il n'y a pas de manipulation dans la spiritualité parce qu'on vous enseigne la loi. Dans la religion, oui, parce qu'on ne vous enseigne pas la loi. Problème. L'Asie, la Chine et l'Inde n'ont pas eu besoin du christianisme et de l'islam pour être là où ils sont. D'où vient-il que les Africains soient accrochés au christianisme, à l'islam pour s'en sortir? Que dans cette image, Jésus il est marié avec Marie de Madeleine, il a une descendance, donc c'est un homme tout à fait comme nous, pas le fils de Dieu comme on l'entend. Quand les Européens vivaient encore dans des huttes, étaient extrêmement primitifs, ne connaissaient ni l'astronomie, ni la philosophie, absolument rien. Et alors qu'en Afrique, c'était déjà extrêmement développé. Après avoir réfléchi plusieurs années, et j'ai compris finalement que tout ce que nous sommes en train de faire, c'est de la distraction. Il faut sortir véritablement de cette adolescence retardée pour mettre en place des mécanismes, encore toucher des questions de fond et trouver des solutions de fond. Et ça... Nous sommes sans doute en train de vivre la fin de l'hégémonie occidentale sur le monde. Si on continue à faire comme avant, alors nous perdrons définitivement le contrôle. Et alors ce sera l'effacement. Je peux vous le dire avec certitude. Nous savons que les civilisations disparaissent, les pays aussi.
l'Europe disparaîtra. woman you married to.